Plus que ye. Comprendre mpo nga na fani na bato oyo na fani na bango explique ba réalité po balingi so olobi boye bien poli non opesa réalité rambo afo nde bato nyonso bayebi afo mais avie moso atio à l'aise atio calme aotio calme mais aa na ndenge na ye atota mais ce que bato baza baleki rambo na fo esprit baali. Oyebi ke oyo eza bavérité mosusu ozobimisa awa. Kasi na bino olinga so esi vérité boye ebimiki moto ana impoli non tolobaka nde vérité vie rambo tondimi mabe na ye mais so batya à l'aise aotya à l'aise ma eza te ke eloko no yo oyemba bafilme basket ya moto mosusu rien bafilme yo moto oyemba. Congo promo, est-ce qu'il y en a fané? Ah, Ralph Ngindu, est-ce qu'il y en a fané? Eh, eh, est-ce qu'il y en a fané? PM. Donc voilà, bana Congo, bana Amerika, bana Europa, Asia, Afrika, Océania, nde toba Australia, biso tout scotché. Kotaka na net, Congo promo, information tout. Mais fin fond. Et ba village, ozo. Avec l'ingénieur des ingénieurs, l'ingéniosité où ils en ont na monate. Il faut sentir ba caméra, il y a caméra et caméra, il y a image et image. Ralph Ngindu, kitoko na PM. Congo promo. America, Boston in Massachusetts. What a plus, what another boss life. To find out the best African news, go to www.congopromotv.net. Congo Promo, le meilleur du meilleur. Gros bisous. Au Congo, eh, Congo, Promo TV, Congo, eh, Congo, Promo TV, Congo, eh, Congo, Promo TV, eh. CongoPromo.net, the best Ozamba website on the lobi internet. ye nani akoboya pambola Congo eh, promo. To find out the best African Aïe, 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 mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs de notre site www.congopromotv. Nous voici encore aujourd'hui avec un artiste que vous connaissez très bien. Toujours fidèle avec mon réalisateur Charlie Kang, avait dit qui est réalisateur, caméraman et puis monteur. Je suis ici à Kitambo. Ici, nous sommes venus voir l'un des plus grands animateurs ya Congo, s'il faut qu'on se le dise. L'un des plus grands animateurs ya Congo, oyo boyebi trop. Biso toyebi ye. Mais moi, j'aimerais que Charlie Kanga, en attendant que Charlie Kanga fongola biso déjà, je dis un grand merci na baye oyo ba soutenir biso. Big salutation à toi Patrick Pena, les grands pétroliers. Pire Petit à Willy Likai, big salutation na le roi Hiroshima, Nzambe Abaswahili tout à Paris. Pourquoi pas dire un grand merci na Mida la Taylor et Lengi maman na Riziana. Ma bonne guérison na bébé Riziana. Charlie Kanga, moi j'aimerais que fongola biso déjà to to sur le lamkina artiste parce que makambo brassard, makambo ya animation, on dirait moi mbilinga mbilinga ekoti na kati. Artiste boni? Bien, bien, Junior Dias. Artiste, oyebi ke bana poto baolanda na minute oyo na kati ya Congo Promo? Ouais, nayebi. Opesa bango da basalutation na bango déjà. Nalingaka bango trop. Belgique, Paris, Australie, surtout côté ya ba Chako Dola Maguchi na ba HK Kandolo na Australie. Donc nalingaka bango mingi. Vie nanga mpe alino sende scénario neuf grand prêtre roi na napesi bango mbote. Equaliser na Kine tomoni yo, mais avant tokota na kati ya masolo yango, totuna nano Equaliser. Lelo na bakine toza na polémique ya baanimateur. Equaliser, soki lelo balobi osala choix ya kondima 5 animateur avant tokota na makambo ya disque na yo, ekwa yo kopona nani? 5 animateur ya kala to ya lelo? Ya lelo. Ya lelo, ndenge bacréativité, surtout neti na orchestre na nga oyo nazala na tika tokotya Kabuya, petite moko abwaka pa fere boye. Petite. Rite Nzele aza mwasi te, ana bi petite. Donc voilà, ye mpe namonaki azo abwaka bien, coup de chapeau malgré mère mère akoti na mosala banoko, mais ça va sinon. Lobes, oui, non, bon, faut réfléchir, il y a question. Nakotanga moto mola mosusu aa na compétence te, totanga ye pesa totangi ye. Faut quand même ntango ozopesa réponse na yo ezala bien réfléchi. Yango na réfléchir. Lobeso mpe aussi, ça va. Kunzardo, oui. Et puis voilà, ekoki. Kunzardo kuta bongo wana na ye soki pa bongo. Eyaki, azalaki un peu malade, mais ça va. Surtout solo année dernièrement, ça va. Et puis sochine Eclipse mo 65 bakoki. Et quoi, lelo c'est la première fois oleka na kati ya Congo Promo, surtout na micro na nga Junior Diaso, mais nakolinga nano natuna e quoi question. Ntango tozalaka na bapalin, tomitunaka: Equalizer atika Dicap pourquoi? Pourquoi séparation wana? Naexplique yango trop, ça fait toke 4 ans. Voilà, mais nga sikoyo première fois bato baza liso na mposa koyoka. Bayokango na bandenge nyonso esenga bayoka. Donc voilà, mutu mutu aye na terme na ye na ndenge na ye, mais importe ezali kaka ke boulot et puis mutu mutu asorganize place azali. Mutu to ayebi ke pourquoi na longwa, ayebi ke jalousie ya na kati ya mabele ya na kati. Donc voilà. Et quoi, tu vois pas que ezalaki trop vite, Equalizer kotika mbala? Non, non, ya lokola yino oza na Congo Promo, so okomi en danger, osala nini? Au lieu orisque odaye ou bien soit ochanger la mosusu, abengango entreprise mosusu, vie ozala na bomoi. Donc voilà, oyo nga na préféré yango wana. Voilà, yo ozokoleki, oza na entourage no, boza na ba bons amis et tout et tout, patron pas bien, mais moi jalousie ezali na mitema mabe mo ezali. Donc voilà, c'est ça. Entourage, jalousie, mais balobi mingi mingi et quoi, boza de l'autre fois j'étais avec Rosar Kanza, mais na kozongela ye, bato bacommenter na baémission ebele ya bamasa tolandaki, bato balobi Equalizer très impoli, Equalizer teti, Equalizer alingi otosa yaya te, alingi otosa ancien patron na ye te. Pourquoi? Bon, baancien patron oyo olobaka na batosa Kofi, baancien patron wana na tuni. Bon, impolitesse yango na manquement nga na ye bango yaka ndeni. So olobi neti vérité selon moto, comportement ndenge eza, ofingi ye quelque part. Naye balobaka ke vérité blessaka bato mosusu, donc eblessaka bango na bavérité toloba, mpo ngai nayebi bango. Donc yo okoyeba moto wana te, ngai nayebi comportement ne. So osalila moto 7 ans, oyeba comportement ne ndenge ezali, oyeba mpe so asala moko boye au fond du cœur ke alingi ezala bien, oyeba osopa asala ongo atindika tiakal, ocomprendre. Donc ngai bavérité mosusu nalobela bango eblessaka bango, ebimisaka banga bakende yango na genre ke impolitesse, mais non, wana eza bavérité. Donc voilà, ndenge nga mpe nalandaki ya baopwata Rambo awa, donc bango baba impoli. Donc voilà, eyaka pareil, ozomona ya pareil vérité kata ngo oloba vérité ebimi eloka baofinga Rambo, mais baofinga Rambo te, baloba vérité ovi na biso Rambo aka nango, ozomona. Balobi yo ayo na master na yo, en tout cas eleki ye quoi, eleki ti Junior Diaso na ye boye tozwa Equalizer, balobi eleki. Yo tya no baparti neti nini nano olimbolela yo impolitesse liboso nde bandi neti ndeni, après ngai na olimbolela te impolitesse eza boye, eza boye. Yo so bandi ya diasolam bandanga, mpe ngai na kokota na noyebi biso soki te boye eza mpona boye, mpona boye. Voilà, tokozonga wana. Mais Equalizer aza drummer te, Equalizer aza abetaka guitare te. Na kolinga Equalizer osepelisa bana Poto bazolanda biso na minute oyo, mokili mobimba na mwa eloko moko ngai na kolinga obeta mingi eloko ya bicarbonate. Déjà eleka ngota na jean na mopanzi. Mais eloko ebimisaki Equalizer lelo etikala. Ti etikala na tikala, bato batikala ya bamoni na mamu nyonso oleki neti yo na Congo Promo, fo olingi otika cachet na mokolo ozala te. Sala lokola Junior Diaso, ndenge biso mpe totikala soki osala eloko be kende ngo ndenge ekwanda okende yango, donc ezalaka bon. Cri wana sikoyo, soki ozotika mwana na yo, mpo soki eza cri na yo, Equalizer partout akokende, fo amema cachet na ye, fo amema eloko na ye. Lo moto monene kimaki vomine enga mwene, moto monene kimaki vomine. Eh, eh. Aurélie Nzimbu ana deje nteke aelangela liawa a Junior Diazo na kati ya Congo alembroto mboto Adrien Sali napesa napesa Kabuya pasi atia armée. Voilà. L'autre fois nazalaki, nasalaki émission moko na Kabuya, en tout cas azalaki na barespect ebele mpona Equalizer. Ye anda obenganga mbiaka, oyebi mbiaka na Kongo so elakisaka nini? Donc mokolo mpo ayebi eke nayi na banzela mo boye tant tosala générique wana, parce générique de esalama ya Arsenal Belle Mélodie. Après touti mikili, toye tokuta mo basali intro mo basali, azalaki na cri na ye, mais cri ezalaki na cri eza bien, mais fo olukela yango ndako batonga moto akota. Ntongo na ye na bapala alekita nango na nsima losa alvarito ne bouge le pantenge yuyu tadagadek nabandi sebe dondodododo amoni siko ah na se retrouve mpesi nango okota alemba mwa pasa nord atya mpe bafo azala na respect mwa envers nga mpo ntango mpa ya mouvement nayoka ye mpo c'est un génie malgré mwa badiscipline na boulot ya te, mais animateur moma acréaka. Donc ye bokofane bacrée anaka bilango baplan mosusu so aleki na palais mabo te, mbiaka nana eloko moko boye apesi yango. Tokotaka déjà na actualité oyo ya Equalizer, mais question ekoleka te. Equalizer, lelo tozomona bazopesa bato babrassard, mais Equalizer ti aleka epa Dicap, Equalizer ake epa Mopao, Equalizer ata motu moko tapesa ye brassard. Sikoyo babrassard wana eza mamu na bango, bawasala bajeune na bango kuna. Premièrement, neti ngai, ma babrassard okipe nga te. Moto apesaka brassard wana mpe ayebani te. Bata culture et art to nde nani? Ministre ya culture et art apesaka to nani? Tozomona Bill Clinton lelo azopesa brassard. Bill Clinton apesi. Napesi Bill Clinton mbote. Ngai na Bill Clinton tobwaka voix moko te, donc amérité jamais opesanga brassard. Ngai nabwaka voix moko na bakaluji, bamboshi lipasa, basele yo ba CNN ozoka bavoix na biso. C'est bien ke ye apesa badeuxiémiste lokola bato babwaka ne voix moko, bavoix rock. Est ce que yoka bien? Voilà, rien wana babiloko na bango, fo apesa bango bato na bango. Donc voilà, babiloko wana ezoconcerne même panga. Donc nga soki Kaluch apesi moto, apesi nga te, wana soki ezala faux. Donc voilà, na sens wana, donc ye ma fo apesa bato na ye wana. Générique ebimi, bagénérique ebimi. Générique nini ntango ovandi osentir que non, là ça va? Nga na félicité Brigade Grave parce que na baétat ayaki nango et puis moi apesi corps et âme na travail ya nini na ye. Donc félicitations ma frère, asepelisi nga fort. Donc le jour où nauti Angola na ya, donc nabengai na félicité, tokutana esi. Ah, félicitations mon frère. Donc asala eloko moko ya bien, surprendre bato quoi. Bacri vraiment oyo tolingaka maki animateur so ofandi etouche yo. Ah, ça va. Balinga alobaki basakanaka na papa te, mais na suka azongisi tombola mesa bamba ye, mais ofélicité quand même. Wana ya makambo na ye. Nga na bapona bacri, bacri kaka wana te. Otangi bacri ebele, nga na sepeli nango. Ezosala nga mpe mpasi, ezosala nga mawa, ezopesa nga méchant. Donc voilà, eya eyepesa mpe méchant. Bato mosusu bazoloba loba, ozomona. Donc voilà, ese oka deya bon, babiso na babrigade to bavoix moko. Donc moi opesa moto opesa brassard ya te. Et puis biso tobunda babitumba mosusu, bato baza mpe na nini, mais tobandi baoriengo wana esa basuccès osala te, beti mpe Olympe, bazénith, omona. Donc ya makambo mosusu oyo mpe ya makambo mosusu. Wana amemi na poto malgré lelo ozoboya na oye, amemi bino tu na poto na Depuis tofanda toboyi Fally te. Depuis tofandi ya toboya Fally mpo wani Fally mpe ya lolenge moko. Reconnaissant amema na poto, lelo apesi yo mpe vie. Reconnaissant na quartier la te, mema ye poto ndenge mpe mema ye mpo na mosala na ye, po so ayi charpentier kofa yango amemi poto te. Lokola aka bosser na quartier la te, kofa mema ye poto, ayembisi badisque ndenge moko mpe comme ngai te. Ma ye na ye mwana mama leki na bango te, mwa ata mwasi na bango te. Musicien na ye na talent et puis talent na ngai econtribue na orchestre. Esengi ke fo na liste moko ya lokola équipe nationale te. To basala basélection, ibenga basala, otala te ke oyo mwana noko te, mwana joueur na biso ya vite mpo nga na entraîneur. Non, otala qualité ya joueur na joueur, otya bakende bakani baobeta. Donc ya ndenge mpo na biso ye pareil. Donc boulot na nga nde esaliki efonaki sans boulot bango otya na liste te, mpo na non jamais onikele basket, jamais nini na ye musicien. Donc voilà, donc faut toza reconnaissant ye mpe faut reconnaissant mpe na nga mpo na bapesa boulot. Equalizer, obimisi générique na yo moko, obimisaki, tolandaki awa. En tout cas un très beau clip, bato tu basepelaki nango. Lelo non, image na bato bazwi te. Voilà, mais générique ebimi, ekangi mpenza te ndenge tozelaki yango ekanga. Mais kutu te, yango eyaki flash, disque ebimi te na flashe kaka mokili ke toza na baboulot mpo na toflashe bato mpe barépondre ke ça va, ndima moyeke bien. Eza te ke ebimaki mpo moyeke non, ebeta trop te, bato mpe wana sede nango te. Tona osisa baboulot sikoyo, tokomi à la veille ke baboulot evide mpe ebima maxi single ebima. Disque no maxi single no, titre nango ezani? Titre nango Basali Manka. Basali Manka. Banani basali manka? Yo mpo kosala manka, ndumba mpe asalaka manka, barman mpe asalaka manka. Voilà. Baanimateur mpe basali manka. Basala manka, manka ya partout, koza mpe manka bilamba. Equalizer, tolandi clip na yo na Celeo Scram, tolandaki générique oyo bosalaki. Equalizer, bobeti mekangi mpe kaka te. Te esimba yango mpe ebima ebima na te to flash etekamaka na iTunes, etekama na iTunes ya na téléchargement. Maintenant na CD bebima te, ekota na marché single nanga ezala. Omona soki omona promotion yango maki ebeta, mais déjà na ndenge ya libanda eza na plaire osanga te, parce que elekaka na banini, bachaîne internationaux ya bacanal 7. So oza canal 7 wana bouquet, so otie, elekaka na babiblack, elekaka na ba NTVD, elekaka partout. Ozomona na libanda nazwaka mo bapele nango et puis na mo bacontrat nango. Donc voilà, awa nde nanu oyebi kaka biso Congo esenga fo etika paquet na bachaîne mpo makambo évolue. Donc voilà, non, tokomi na étape wana te. Voilà, Equalizer, obeti collègue na yo Fabrigas abengi yo, bobeti plan. En tout cas réussite, eloko wana moto akoboya yango lelo aza te na bakini, réussite. Ebima na 2012, mais générique mo te ntango bamanka, ça veut dire naloba baréalité na niveau artistique, na niveau ya clip, na niveau ya conception. Eloko mo te lelo ebimi eleki yango. Oza journaliste, otala makambo nde ekende na kotalaka biso batie batie, omonaka différence ya makasi. Yango biso tobeta, so obeti eloko, obeti ma fo etikala pa moto, ezala te eleki etikalema pa bato. Ah non, baa batravailleur, donc c'est ça. Papa, mokabwani na masana o boweli soki mpe nini, bokabwani? Non, nakabwani eloko te. Et puis nga publicom moto efuta ngai oyo baproducteur maka liboso, mais c'est un frère abengi, asala appel et puis tosali, nazwalaka nanga evide, tokokoma te bamaster. Atelaki na Angola, eza na concert mo efala bobeta na Angola. Angola so eza obeta yango sikoyo, ebima so nano obeta yango, omonake aye azelanga te, fale nakende. Ayebi ye mo mokozala nokutana na ye, makambo basala na nde basala baretarda baplan, makambo tutu nakobeta yango te apo ya nango bafo makambo. Omoni yango, tomona so moninga asala aide mo boye, ozala na cœur ouvert, kozala na détente. Et puis na vie nakoma na vie na sika akomaki na ye, anayebisaki akozalaka te. Donc voilà. Mais vie na yo mpe po obetaki mpe pa vie wana, obetaki mpe pa vie wana. Ase intéressa pas, mais mpo na nga, mpo na générique nakoti Quartier Latin, asengi banimero mamutututu. Après moyebi ka yaka diviser pour bien régner, akomi na ye à part bokotie ke kokozala mutu no wana te. Donc voyez mpe tema faible et puis voilà. Equalizer, tokende tozonga oyo eza TV. Tout le monde ayebi ke vie wana azalaka bon, entre parenthèse, bayebi ke vie wana, ah, ntango bokendaki, bayebi ke vie wana azalaka bien te, vie wana akoétouffe bango. Bino boleki na TV, bokumisi vie wana, aza motema malamu, aza bien. Aza mabe na ye, mais aa bien koleka bamisi ebela Congo. Nalongo na babetaka mpa na ye te, ma oyo babien na ye aza mabe na bacomportement na ye, ndenge azalaka nango nayebi te ndenge na ye, mais aza vie moko boye, ayebi kovivre na bato, apesa bato mpe basuccès. Ngai na Quartier Latin ya 9 mois, nasala cri loko ebeta na disque, ozolia na nani na orchestre mosusu bapesa passage, bapesa passe wana te. Mpo nabeta 9 mois, nakokisa une année te. Aza bien, vie moko boye ke oui, vie ya bien, aleki na bato mosusu. Bato mosusu aleki na mabe ya plus ke ye. Mpo nga nafani na bato oyo nafani na bango, explique baréalité po balingi so olobi boye bien poli, non, opesa réalité. Rambo afo nde bato nyonso bayebi afo, mais avie moso atio à l'aise, atio calme, aotio calme, mais aa na ndenge na ye ateta. Mais ce que bato baza baleki Rambo na faux esprit baali. Oyebi ke oyo eza bavérité mosusu ozobimisa awa. Kasi na bino olinga so esi vérité boye ebimiki moto ana impoli. Non, tolobaka nde vérité. Vie Rambo tondimi mabe na ye, mais so batya à l'aise, aotya à l'aise ma eza te ke eloko no yo oyemba, bafilme basket ya moto mosusu, rien, bafilme yo moto oyemba, comprendre? Mais ba l'autre là, bafilme babi zwa basket na nga, nga nde kolo orchestre. Naosala émission moko sur Congo Promo, balobela na Equalizer, totala azalaka bien, avivre ndenge nini na quartier. Nga naza na nga bien na bato tu, nalaka bien et puis nalinga nde moto amatela nga te, nalaka bien surtout ni baartiste ebele. Songo ozwa mwa comportement na nga, surtout ni Héritier Wata, oyebisa yo kogana na tie mbote mpe aza, oyebisa yo ke bon garçon. Surtout ni brigade oyebisa, surtout ni selo oyebisa blik ntoni bavite fait kaka, mais surtout ni bato presque ebele ya bamusicien, otuni badeplique, otuni bato to bayebi soki non, garçon moi sympa sympa, ma nazalaka bien, mais alingaka nde te moto déraille tout et tout. Mais babi mingimingi Rambo mpa ando atinda bino bofinga ancien patron na yo, yango bando aboya. Rambo atindanga plusieurs fois na boya, nayebi te sota natinda nano yebisi yango tuka boye, so yebisi nga na boyi. Na na intérêt te ya kokosela, kofinga motu. So velo mwa vérité nango naloba, na koloba, mais atindanga plusieurs fois: sala boye, sala boye. Na buda ekomi kuta bi, ah, oyokelaka veno wana mawa, comprendre. Voilà, eza nango ndenge na ngai te. Nayesi te veloko eye na ngai, eyesi nga na Quartier Latin, eya ndule na respecte teni makambo tu eya te. Makambo naki efinga bato ya nango na importance te, mais so nde otake ngai na coin mo, nayoki koto ngai, ngai ngai mpe na nataki yo sur TV eleki. Ya bongo. Wana eza esprit to ki impolitesse? Eza esprit. Musique eza esprit, eza esprit. Yana ki impolitesse te, ki impolitesse ezalaka nango te na musique, ezalaka nde kaka esprit. Awa bango tu bafinganaka, bazongisanaka na batv. Tomona motu baperdaka équilibre, baperde équilibre yango, baloba bilobaloba. Otalaka ya biso non, yaka mambo esprit, mpo musique soki ofandi, motu moko aloka ofandi babulongo loka ya solo, mais eza ya solo te, eza nde kotya motu na place na ye. Ba voilà. Maxi single na yo déjà, tozela yango, tozela yango esalemaka, tozela yango quand? Te, to biso tolobaka su banini te, toloba mama banini. So olobi likambo, bango bake bacontre molema, bake liboso. Omoni ke tomosa bulu na ndenge ya cause. Equaliser bacontre molema yango, bakokende te mpona bafabrigas, bakokende te mpona bamasa misusu. Fale elaki awa te, mambo ya basansire banyatelaki, omonaki yango te. Sansire ya nango normal, ya nango normal. Ngai ntango Amour Amour ebimi, fa na nazwaki doki te. Ngai nano aleka na Amour Amour na TV, naosala yango promotion, yoyi bambiskadi ngai nakutana nango, ozomona. Donc kale ya partout kuna a na Congo na ministère mosusu bozalaka ne beepire vient na otyo kale, mais yo oyeba te. Yango tomona système oyo boye, obosaka panso bo oflashe, mais neti kona na baclip, tobandaki baclip, totikali presque à la fin, tosisa so osisa mpo nake na plan plein ebimi nango ya coffret DVD, CD, toyebosala siko promotion. Balobi bino nde trop trop mingi poto lelo tomoni. Na bien leader nini yango oyo oyebi, oyo toyetangela bakona wana lisusu aza te na poto. Voilà, nga naotangela sikoyo. Tomoni masa na bino, Brigade, Brigade banda longwa Maison Mère ti lelo aza concentré na makambo na ye. Yango lemsi tozomona mpe azokanga Kini, mais bino moke moke poto, 2 semaines na Kini, 6 mois na poto. Brigade aza na salon ya grand prêtre Selio na kitambo, bakataka bien moko. Donc so oye awa, donc dégâts. Donc ya nango kaka kemambu ya question ya ni question d'organisation. L'autre là loba. L'autre là, t'es ancien patron na yo, donc pire. Ex patron na ngai nakoloba, donc voilà. C'est une question d'organisation. Voilà, donc musique ya nango bongo, bato contre temps bazalaka na bango, bato mpe ya bien bazali na bato mabe. Neti vie na biso Jacki Mulopo, vie na biso Gilles na Tiembo te fe mo aka bien, tona mikili biso babiso baconseil mo boye, bakabose ozomona. Voilà, babien tozalaka na bango, omoni tozosola babiso mpe mwa bastratégie mosusu. Voilà, basele mêmement bavie na biso champion Jika mpe l'esthétique bamboshi, tozalaki ndenge na ndule mwa avana ya Kini boye. Voilà, mikili ya nango leader moto omona awa azalaka te mpo makambo kuna omwa micro ya bien, bapareil oyo na limite esalamaka na Congo wana, yango ya na mikili, donc faut ezwango kuna. Ozomona leader moko te ekoma akofanda trop na Kini, contrat bien eya kuna, surtout nde mambo ekoma ya bacombattant, ekoma fo mwa contrat oke kuna ozwi na Afrique, oke mwa playback mobeti nde biso tona baorchestre nano te, nano nakomi na temps ya kosala orchestre te. Donc na stratégie na wana otambola nango, mokolo na mona maki bato ese kokima mutu, ok, nasali so groupe na ngambo, orchestre te mais groupe eya accompagne ngai. Makambo wana nde bomi mpe bino koto kuna mpo olosala orchestre mbala moko. Ezalaki esprit mabe, odomona kuna esprit mabe, boumeli mpe na bato, faut changer kaka, mais bamusicien na nga te basali disque na bango. Tokozonga kuna te, tokozonga kuna te. Mokili elinga bato bayebaki, moto alobaki anga musicien tel po bo biso seri tozalaki kuna, nga azalaki musicien mais tel, nga naye moto ya groupe d'accompagnement te, ozomona. Expliquez biso bien. Expliquez effectif donc pire petit, mais abulunaka makasi, donc makambo mutu, donc direct, donc yaki bongo. Tozonga na maxi single na yo, maxi single na yo, olobi déjà producteur nani qui est derrière toi? Nga monaka producteur boye so na Congo, producteur ya susu. Okende mpe pa pire vie mopao, malgré aza na mabe, naza mpe na bolamu na ye, akoti mamo na Kofi Central mpo évolue. Biso vie na biso aza bien, mais bokozala nde na olie bokokisa 1 minute na 58 secondes, ma monsieur bafere ebebi. Donc voilà, ya bon, donc Aza na label na ye, na préféré asala na bato aza na bango wana ya bien. Kofi Central ya bien, label ya bien bien, mais to nga na s'intéresser nango kuna te. Nga na makambo na nga mo da na label na ngai. Mais na Kini mpe tozomona ba playback te, Equalizer. Playback awa na Kini ya moto ana mongo afuta moto 1000 $ aka te, mamoni yaka na libanda te. Tozomona teke bato balula mongongo na yo, bafanatike nango bazali. Plan ebima da, bayokaka yokaka nga déjà, bayokaka nga déjà partout, bayokaka nga déjà. Mais net mambo bashowcase ya banini, donc motu fo alaka na ye, ngaka na ngai apo esenga so fo bagrand compagnie mosusu, bapub te ya ba Airtel ou ba Vodacom, balaka mbebima bien, voilà. Parce badémarche eza mpo baréseau wana olobi. Osali na ngai na répertoire te mingimingi, nabeta babiloko ya selo apesanga lo, nabeta naye bave nanga mosusu. Mais ekwa ekwa okangamaka trop na selo yo, tolingi na oyeba pourquoi okangamaka trop na selo yo. Selo oyo aza motu oyo yango mesa biso ka mai oyo ya chasse. Selo oyo aza motu oyo ke asala makambo minene lelo mpe bato bakoma koluka bazongisela yango ya ndenge fo la fo topesaka, fo topesaka motu na motu babengaka bavaleur na ye na makambo asala kua. Ayebi na poto eyaka na jeune moko aka na bato nde mona bapapa oyemba baleader ebelaki. Sele oyo jeune oyo payaka ke akitisaka pantalon, aka na bazulu, aka na banani to wana kira bato tu. Sele ye epai na makambo nanga yaka nango na Kisasa awa, ye mpe kaka atortura bato na ndenge abe na ndenge ya musique. Lelo bato banga bazongisela na ndenge ya mabe, bacomprendre. Donc faut opesa elongo nia biso animateur kala wana benga biso kaka ke bato moko banda ignore boulot na biso quelque part. Ye kute mais Kaluji na selo po Kaluji animateur moso otali bo animateur ka animateur bapropre mo frère tutu napesi mbote na France mpe aza donc ndenge wana oya na ndule omwa propreté mo lokola chanteur. Donc chanteur akotelema, ye atelemi, aganye chanteur wana namber tutu kalo mpo bade namber namber selo na namber tutu Kaluji. Selo mpe akozwa makambo ya tu yave na tututu, aye mpe na bapropriété, omoni mpe ataka bamisi ebele, ekoma mpe mwa baconflit etikala bango bahaine na motema, comprendre. Po silo azalaki so atelemi boyo chanteur te malie yo na bilamba na mutuka na mama mutu ayaki VIP mama afu tondima yango moni fo ntango bapapa biso Kester bakufaki, que son âme repose en paix. Tonozongisa mama motu asala ya kala, to tobosanaka makambo te. Yango moni ke akoma mabe asala, tolanda lokolo wana asala mpe ene na biso na boulot na age dafola na makambo na ye mpe ya bien oyo asala eya nango mabe te. Bato so mamona yango lokola conflit, lokola nini nini, todiembela mpo totake motu. Non, eza nango kaka ke esprit kutana toa mpe kolo moko, tosalaka boulot moko, donc voilà. Ah, yango yo okei mingi na selo oyo mpo ekolo moko, mais Fally mpe vie na ngai ekolo moko, mais marke ayoka baegri na ye wana, donc voilà. Mais quoi, tozochite déjà Charlie Kanga, tozochite Equalizer. Bato oyo balobaka ke sele oyo aza produit fini mpo lelo sele oyo badisque ezobima, azoforce, azosala boulot na ye, mais bato oyo balobaka ke aproduit fini, yo koyebisa bango nini? Non, aproduit fini te. Celui-là oyo aproduit fini te, déjà babiloko asalaka banzembo ndenge toleka oyo yes weekend asala basuka na banzembo et puis betaka na poto, moto tu na voiture aka nango yaki akutani na producteur oyo ke esalaki esaso moko. Toloba produit fini la moto ozwa mbongo ya kota studio te, mais ntango moto azwa mbongo naki kota studio, a produit fini te. Seka omona laka laka wana mona yango asala bolo mosusu, asalaka musique silaka na azwango wapi wana ndule elakisiki a produit fini te. Akota asu na studio akutani kaka na producteur ke eke makambo ekendaki bien te, ye atiaki ma trop charge na producteur mpona promotion eloko na ye, eloko esali mwa genre. Ntango azalaki producteur ya yes ya nzoto na nzoto, moto azalaki d'accord, ye moko azwa makambo na ye laka na ye ya poche, asala makambo na ye. Lelo nde bato bamosango lelo ke musicien ye moko asali disque, mais kala eyaki fo ozala na producteur. Mais lelo moto akoma ye moko na mbongo na ye, la mosu distributeur abimi, basusu bamwa vi na biso grand pote rambo asala yango ye moko, asalaka makambo ne to apesika distributeur selo kutu série wana ye abandaki na koproduire biloko na ye moko, elakisika ye produit fini te. Moto produit fini akozala bongo te, akozala na même pas séance yaka deya komela studio yaka ba 300 balles. Soki oza produit fini, ozala wapi? Po ti lelo babengaka ye kaka basalaka makambo tu asalaka, donc voilà, aza mpe bien aka na Congo, amalataka bien, donc voilà. Elobamaka na Kinshasa ke poto eza cimetière ya bamusicien. Poto nde kutu ya pesa intelligence ya kolwisa makambo. Makambo to omona ba grand pote na biso awa bamati ya mpo na mikili. So otali Yusufa seri moko asalaka eloko mona mpe na biso nsone kenda ma bien te, aévolue mpe kaka na Congo te, na poto makambo tutututu. Soki cimetière Yusufa kozala bongo te quand même. Donc omoni ke baloba le contraire kuna nde mpesi moto azosala maki, aomatisa mabulo na ye en valeur na mambo ebele ebele. Babiso mosusu mpo tozwa balara bien, esengaka mikili. Omona awa bato mingi bazwa alara, bato basponsorise ni sponsor da baconcert tout ekufa na Congo. Ezala kaka osali bainvite, opesi moto afutaka mbongo, so ezala su te. No bavérité yango mosala biso fo comprendre, moto afutaka sulaka te. Tozochite Equalizer. Lelo soki otali bavie na yo tout, bavie na yo tout place oleki, bavie na bino bazalaki bana Wenge, soki lelo Equalizer il faut ayembisa mutu moko na musicien moko na single na yo to na prochain album no ekoya, ekwaka oyembisa nani? Donc featuring moko boye na pire vie. Na bamusicien to ya Congo? Bamusicien to ya Congo, voilà, baleader. Baleader, ah, leader nayebisa nanga Héritier. Mais otia na leader te. Azalaka, ye aza leader, Vincent aza leader de leader, akada leader se oyo ata aloba te, voilà. Oluka bajalousie mpe na baorchestre, biloko wana. Non, na préféré ye so ye te, grand prêtre Soleil. Sikoyo na manka featuring eza na nani? Featuring oyo tosala na grand prêtre Scram eya na kati epuis esili tu. Nga moko na biso na moko tosala yango na motu moko na kodévoile te, bomona yango kaka. Ekwa na chant, na attaque chant, ake na baligne nini? Attaque chant? Osali musique kaka oyo toyeba, rumba congolaise, osali no kaka? Tochange nini yango te na top ngo, tochange ya te. Et puis surtout nga nauta nabeta na bato vraiment ke bayebi mama rumba. Tala na banana do ya Congo, Dikoel, papa na yan, napesi mbongo mbote parce azanga bana pa do ya Congo. Bon, bacarrière professionnelle moke chez ye, à part bamusique ya balabala nde ezala surtout la rumba ya lokolo kuku basense verse ye sikoyo nano abeta po. Do ya Congo, lobi place mosusu mpo oleka te. Nde après olonga su na ye su pa kolo liputa, olongo pa kolo liputa, toye su moke pa Grand de Rambo. Sikoyo mokonzi ma, donc ye sikoyo nde nakobengana, donc ebale quoi, ebala rumba. Donc voilà, donc faut mwa matière ezala. Donc mwana oyo ya moto ya bien, soki oleki place, faut olokokanga. Bato balobi bamusicien ya Fally bayebanaka vraiment te, mais baéqualiser bino boya bato oyo bobimaki ekwa ayebani lelo epai ya Fally. Lecture wana osala yango ndenge nini? Toya makila moko te, ya ndemo mpe na Quartier Latin badika baka na bato ebele, bagrand pote kabobo, mais epesaka Fally ya moto, moto ana makila na ye bakozwa batindiki yo. Mais soki na eloko moko boye te, accord ye mo dika benga yango, nabosaki terme mo anda oloba ke soki oza nango te wana makila wana te, esimbaka te. To bakolatisa ata ndenge nini, bapesi yo nini, yango tomona te, bapesi bango mpe bacharge mosusu, mais ambri kaka. Bon souvenir n'est pas Fally po tochite, bon souvenir n'est pas Fally etani? Bon souvenir nanga ezali ke nabeta Arsenal, bato babula lokola nabeta 10 disque, artiste ayaki costaud, ekenda mpe bien, et puis na basala minene nabeta, basouvenir ya bien yango wana. Des souvenirs. Bon, sinon alobi na bamation impoli, donc à suivre. Bon souvenir. Bango balingaka te olobaka babien na bango. So olobi kaka ke place moko boye mabe na ela moso akobongisa mpe peut-être so atala émission na pale na YouTube, ebimi ke petit wana aza boye, aza boye. Ce tolobaka babien na bango. Donc grand prêtre Mathias, so baavion ndenge alobaka ya ofele, bon, ndenge alobaka fula bato nyonso wana, topesi ye balongoni wana tu. Voilà, yango asanga préféra mpe nde afulaka biso, azwa mpe chance. Batikali, ça fait 4 ans, bama mpe mosusu batikala, mais baoyebana, baoparaître ka te, baoyebana te. Donc v asala tutalaka el campion del mondo, el bellissimo, el facilissimo. Donc asala batu makasi, bayebana vraiment. Apesi bango déjà disque libre parcours, donc bapesi eloko, mais bato yo moyebi ke bato bayebani te. Le problème yango omoni, bakopesa eloko, totala mwa stratégie mo wenge yaka nango. Vincent songa apesa moto mama oteka wana, aoteka fasi wana baconcert populaire, aobimisa yo. Siko mama wana kuna eyaka te, kuna ye moko lo nzembo akoyemba mposa boma moto, bino bachoriste kaka baoyebo ndeni. Égalisaire, tochite awa. Égalisaire, quelques salutations na bato bazolanda biso et puis numéro na contact déjà. Te te te, numéro napesaka su te, soki opesi ambre badérangement. Donc Bakomelaka na mail na ngai, equaliser arobase hotmail point bi wana wana, soit na Instagram ou bien na Viber na ngai ou bien na Facebook, na page officielle na ngai. La voilà, napesi vie na ngai Aline Osende Scénario, babi outre rendez-vous ya monene na Paris. Aline Osende, bambota trop. Lulu Yolo, célèbre permanent na lili wana, bambota trop. Et puis namoni Noli Sakusakwel, garçon mo bio ya bien ya makambo tout, donc super. Hervé Mwanza Delix et puis Josely Mwapoata, Junior Bongongo, c'est dans la merveille, Aristote Ndongosi, Eric Massialo le président, Kelly Charleston na Montréal na Canada wana. Zwa bango, matia bango wana, tumba bango. Pesi mbote Prince Tukuzu, Noir Morbo, Pirvier na bato tu na Australie. Nayebi so kaka kuna toza na bato moko bajeune baa kuna, baa mystique, donc so basoutenaka na deux musiciens nga na LBG. Yeah. Baza Chakodo, l'homme à Gucci, H Kandolo na Australie, Jeffrey Matoni, frappe na frappe, donc ba mystique na Australie. Donc faut zwa komo wana, so otaki oyo moko comprendre, obenga yango, oyebisa ngai. Donc voilà, napesi bato tu balingaka biso mbote, bato tu balingaki makambo ezala bien, bambota trop. Et puis lobi tozalaki na anniversaire ya grand prêtre Scram, so mpe nabika bo nalinga ye. Tomonaki yango, tomonaki yango, publiaki yango, okommentaki, opubliaki na Facebook. Mbula sika, baprogression mpo na disque na ye ya ici séparé ekende bien, ezala bien, bambiskade ezala te. Donc voilà, na baartiste mpe tout, ba ex vine na ngai, na baex mosusu, na bambote ya to na bango mpe. Bazozela mpe baimage na oyo ya babiloko na wana na kati ya Congo Promo, mpo ntango olobi makambo ya Australie, Cappuccino LBG, motu na nga tozalaka nini na bakini, awataki kobeta mwa eloko moko boye na Australie. Nabetisaki, eza bachakodola maguchi, bato ngo bana espèce bango mado espèce, donc autorisé kuna ya kute makambo nini te, espèce mama toleka toleka. Tozwa mpe baimage. Lelo mpe so omoni babulu ya avance te wana, oboya bimisa bato trop, tokwa disque na suka po bango soki obimisi bake kuna, ah, osololaka na mwana wana, ah, faut, ah, bwakisa ye. Soki omoni baje wana, tona bazela so eloko epusani, atoki eboma kuna deya bolingo na kindeko ekoti mwa trop, eza ntango otongi ngamba mwa bayoyebisanga na voilà. Yango mo tozochange mwa stratégie ya kobose quand même. Napesi mpe ve na nga Willi Nsionga, bon, distributeur na ngai ye wana, po pesi ye mbote na Paris. Et puis Papi Formule, hein? Nayebi so oyebi le roi Papi Formule, carte illimité, ye aza nde na Casablanca, aza nde na Maroc, mikolo na Maroc wana. Papi le roi Formule asuka, donc ye maza Formule asuka, ye masuka wana petepete chu na crime wana ya petepete. Papi Formule aza wana, napesi bambote ebele na famille mobimba. Donc voilà. Naza na question moko na kotuna yango. Vieux Bula, Eric Ngoma, full vrai jo, bato nanga bastate wana tie bango bambote. Vie nanga Didier Bango, Los Angeles, bambote trop, ouais. C'était là Equalizer, ancien musicien, ancien animateur ya Fally Ipupa. Te, nazalaka su te. Nabi ancien. Musicien na ya kala, faut bakisaka, faut précisaka to bamusicien na lelo mosusu na faire partie na nombre ya bato mosusu bavena mosusu bayelobi lobi awa. Donc musicien na ye ya kala, donc voilà. Equalizer, tozokabwana no na biloko na yo ya single oyo. Moi, je dis un grand merci na Rafingi, le patron. Je dis un grand merci na Midala Taylor Elengi na Bamputu, un grand merci na Fanny Tonda. Equalizer, tozokabwana déjà awa na kolinga tokabwana na eloko moko. Charlie Kanga, tokotelema déjà, tokotelema déjà. Ekwa yo oregretaka te ndenge bapesa yo chance te ya kotya mwa eloko kote ozalaki? Yanga mo biloko nanga nasalaka eleki babiloko na ebimi ce que chance ni chance da nazwaka, nabetaka bazénith, eyaki lokwa badisque wana, nayebisi yo te, eyaki lokwa badisque yango bato mpo moni bapesi nzembo na bayebana lokwa biso toyebanaki. So sikoyo bapesaki yo neti nzembo, bapesaki yo neti animation, oyo anime eloko moko nga boye. Kuna ngai état major, donc nala biso nango ba deux chansons na nini na pese na orchestre, ozomona. Et puis ngo mwana nango ateka, nango ateka jamais nzembo 800 dollars. C'est pour cela banda olinga te bamasa bayemba mpe makasi. Oh, nga nazalaki na nga animateur. Bamasa baanime ko etufa bato ebele wana. Nga bato to omona baza wana baobwaka kuna bazalaki ntongo nazali na orchestre mais obwaka nao ndenge nini parce nga mo naza na wana. Motema mabe yango wana. Charlie Kanga. Komaki nanu te. Siko vie na nga akwaka réaliste na olinga te ke natika mpo natika eloko ebeba. Nga natikala orate ata voyage moko te kuna. Sur le plaisir so na rate soki na grand malade. Ezali mpe gwa te, ezali nde boulot. Ezalaki boulot, ezalaki boulot. Yango bamasa il faut mpe bayina yo kaka Charlie Kanga. Bayina nga ndenge nini? Nga bakoyina nga kuna te. Nga so na bi lelo nazonga orchestre na bapoka na makambo to changer ba vie. To changer ba vie makambo eke bien. Po tolingi soki tozalaki na envie ya kozonga fallait ba oyo bazalaki kuna ba changer. Maloba oyo olobi collègue na yo mpe wana Rosar Kanji azoloba kaka yango. Est-ce que bamasa lelo bazwi bazwi bakar? Nga nazalaki na bango bazwi bakar bazwi mo et des voitures. Misusu bana ba voiture mosusu nga natambola nango pendant 5 ans passé. Odomona sikoyo lelo toza na 2015 2014 fallait bobimisa biloko mosusu. Odomona misusu ezaka Michel lia mbongo na nga ndenge olingi. Mais qu'est-ce qu'il faut que ba vie na bango échanger te et quoi? Mais tout mais monanaka tomonaka ba monsieur ya Ferre bakendaka mpe poto te. So okutani na mosusu na émission okutani bomonaka non musicien voiture ya bien ndenge ezalaka kaka mais baka ndenge moko bango tout so papa bino na mbongo elakisaka mpe pa bana sikoyo papa bango na mbongo elakisa pa bana te na comprendre te. Equalizer tokabwana nao déjà donc nga na otikelo micro sarana sarana na biso. Bayaya tobomba ndambwe na mopanzi kizalume kuma pasio Junior Diazo mayele na libenga na mopanzi e Alino Sende na mopanzi e Junior Bongongo Union yoyoyo na mopanzi e Kelly Charleston e e e Papi Formule Formule suka oh lololo Papi Formule Formule suka oh yoyoyo aleka ba niveau Au-delà e eyeyeye na mopanzi e Junior Diazo oh lololo na mopanzi e Dani Mbela oh lololo na mopanzi e Kelly Charo Stone yo. Congo promo est-ce que na fane ah Ralph Ngindu est-ce que na fane eh, eh, est-ce que na fane PM donc voilà bana Congo bana Amerika bana Europa Asia Afrika Oceania nde to ba Australia biso tout scotché kotaka na net Congo promo information tout na fin fond ya ba village okozwa avec l'ingénieur des ingénieurs l'ingéniosité oyo eza wana nanu namona te faut sentir ba caméra ya caméra et caméra ya image et image Ralph Ngindo kitoko na PM Congo promo America Boston in Massachusetts What a plus Watanabe Boss Life. To find out the best African news, go to